Chers patriotes, mbote na bino partout bozali, bino muto mesana kolandanga, nzambe vraiment apambola bino. Thème ya message o ezali, je donne raison aux kimbangistes d'avoir dit l'homme noir deviendra un homme blanc. Alors bandeko bota lango na bokebi nyonso, l'homme blanc deviendra, l'homme noir deviendra un homme blanc. Bomoni bandeko, oyo bozo mona boye, ceux qui vice-président et assemblée. Donc, tango azaki na Mbujimayi, bomoni est très bien ndengala tekoti. Tango aye na Kinshasa, na mbongo asoti mouton, bomoni ndenge komi? Bomoni ndenge komi? Mouton babenga asoka bondi. Tango azaki na Mbujimayi, tala yeyo paibwe. Nekoti. Tango aye na Kinshasa, alongole koti, même pas 10 ans, a commis vice-président et assemblée, tala ndenge commis homme blanc. O mundela bengi biso na poto awa, les hommes de couleur. Tala mutu ndenge azalaki. Bomoni mutu ndenge azalaki? Bomoni mutu ndenge azalaki? Tala awa ndenge commis. Basi bomona bapasi ya basi, mais mutu soko komi boye, obano lumbaka solo. C'est vrai, parce que ça sous personnalité. T'as la botte la vraie personnalité. Botte la vraie personnalité. T'as ma outil l'embauchement. T'as la sikoyo. Donc, les kimbangistes ont raison de dire l'homme noir deviendra un homme blanc. Et ça m'a bandeko. Vraiment ça m'a na kula kisabino biloko oyo bandeko na bandi mwasi boye bien. So motali bien boye bien. Mwasi oyo aningisaka Congo Central na Kindumba. O bakangiye, o azana prison, o azana nini, ayaki po troubler se mémoire ba congolais. O ya panzaki gouverneur. Botala ye bien bandeko nanga bozo yeba ete. Mimi. Mboka na biso Congo. Bado bakangiye azana prison. O akumi na Brazzaville. Tala sikwa se retrouver na Canada. Donc l'État oya biso et quoi qu'on salaire rien. Mais gouvernement bakanambe kingakati et bimisa kiye et le bik ba pese bambongo ba bikende kino zo mbali kuno bala. Abima na mbongo ebele tina Canada. Yé osikoyo après avoir qu'on la prostituée na ninga osakanate a kosala kaza mutakimbangiste azu gouverneur ba continuer na chambre. Abengi si batu baya basabusa gouverneur na banzi mutu moko oyo azangi koyeba ye azate. Alors bandeko na banzi bokomona ye voilà. Bomoni bandeko na voilà. Nzembo yo zo beta na mariage na ye, mais na zo sibino so botala ye abali. Omoni mwasi oyo ayaki po distraire ba congolais. Oyo ayaki ko bebisa bato. Oyo akimaki tina Congo Brazzaville. Balobi bakangi ye. Tala mwasi basi bobalaka. Voilà, bandeko nanga. Bomoni basi mosu bobalaka. C'est triste. Lobby divorce obandi ko kamwa obandi ko luka pasteur am Congo.
Lobby et kobebila yo obandi koluka bandi kunanga pasteur Mukongo aza wapi. Voilà. Botala kabasi bobalaka. Atikeli kosala ba scandale akosaka na matadi. Abebisi ba foyer bato. Batinda ke na Kanambe. Suko na bandi kunanga akimi. Oh bakangi ye azana prison makala. Oh yo komisio na prison makala toyoka oh te akuna Brazzaville. Lelo yo ye na Canada à Bali. C'est triste mais badeko ezamawa. Voilà. Bandeko ezo salanga pasi ya kosakana te tamu naza komona bozotika ba jeune bayimba banzembo moko ya n'importe quoi. Les jeunes là ne comprennent rien. Ba jeune wana bayibelo ko moko te. Il faut apprendre à ces jeunes que Tshilombo a sala alliance donc patron na ye eza Kabila. Donc bino te boko tinda ye que Abou Malibala. Yeta wasala ki alliance na ye, les deux partis bazaki clair. Oko respecter, ngabi na ko respecter yo. Soko bimi libanda bako toke musika te to bomi. Chamanzaka signé. Nani yango alinga kokufa. Bino alliance wana ya Tshilombo boyoka ngona sangwa. Alliance ya Tshilombo boyoka ngona sango. Soki ba lakisi bino alliance wana on va non botika ya vivre. Ya mona ti bolobaka bino mona Kabila lobaka. Ti bolobaka bino mona ka bato FCC ba banka e. Est-ce que mona bato FCC ba benga président? Soko mona ba benga président c'est-à-dire pour se présailler. Mais en fait, ils ont pour benga président. Donc, bino bato ozakuna. Il faut moko bo meka ko yebsa ka bana wana kete. C'est vrai beaucoup le barabino que boma libala mais tant yaki na kolala azasu yete. Alors soki boko tungisa mpe mingi un jour boko yoka ko azu AVC. Ah oui, soki boko tungisa mingi un jour boko yoka ke azu AVC parce que ba corps oya signa ako trahir te musane kaka ko pesa ka ba val na ye. Voilà. Bomoni awa mutoyo commandant congolais bomoni oui. A congolais nakati ya kini balobeza muluba namba na kini yena teni babi a congolais. Même si on a mundele baluba alobi aza muluba. Botika na bino makele ndeko na ngai. Et nous les amis, toujours le temps de la vérité. Donc Nazolo Banabino, deuxième étape. La vérité est que en réalité, famille nangai, papa nangai, maman nangai, na bandeko nangai nyonso 6, bakendai ko simba bakisi po ba sacrifier ngwana papa atinda ki abanda azaki ko bundisa nga makasi na mulimo. Comme Nassina remarqua qui je me suis donné à Dieu. Donc je m'étais vraiment plongée dans la prière et tout, et Dieu m'a délivré de cela. Kobeta mutu eza déjà obomiye. Donc ceux qui osent beta mutu
makasi donc ozoluka po oboma yo sacrifier ye nzambe atiki ngai te aza moninga na ngai malamu yango nazotémoigner lelo ke famille na ngai échoué bitumba famille échoué bango moko ezongeli bango moko na kana bango ezala papa Adam papa leki na biso ndeko ya papa na biso ya mobali alukaki asakrifie nga na mbujima etango papa atikaki nga na gouvernorat kuna batata mwasi na nga mwambe ya Marie-Jeanne na papa Mike mpe balukaki mpe basakrifie nga donc baza na kisi na bango ya bafamille balukaki bakomisa nga Jésus-Christ qui est mort à la croix pour nos péchés malheureusement nga naza mwana mwasi naza Jésus-Christ te na weyelaka bokonzi alola na nzambe te donc napesaka ye toujours place na ye ya Seigneur Jésus-Christ il est le sauveur ya mokili nyonso donc nga naza seulement ndoi na ye akabelinga yango wana akabelinga mayele na ye akabelinga beauté na ye pe gentillesse na ye parce que nzambe aza bolingo ya malamu. Merci beaucoup les amis ezala mpona mobali na nga papa bon, toujours mon mari parce que jusque là on n'a pas signé le divorce hein? Malgré que d'autres assis azui d'autres na ye mais divorce non ne signé te parce que là je cherche comment est-ce que nakoki ko signer divorce azopekisa nga azoboya nga nayebi ke na bakoutume na biso ya babantu ya baafricain libala ezalaka dot soki eza déjà te eza esi basi bakati donc eza mariage esi ekatani donc nasengi na yo Serge Kabwela ozolanda ngai yaka opesa ngai papier ya divorce to signé na malembe na gentillesse parce que ça ne sera pas bien sûr nakomi kotelemela yo na bakonzi ya Congo boye non nateki yo déjà na pays donc olukaki obomanga na yo mpe otiki ngai na batache nyonso ya na banzoto na ngai me nzambe aprotege ngai bolingo ezali tendre eza doux eza protéger moi aussi parce que la femme est une chair qui est très faible par rapport à l'homme tant que ozobeta moi si na donc olukaki oboyaki ngai oyinaki ngai yango wana ozonyokola ngai nzambe alalaka te alakisi yo ke ngai naza race de vainqueur naza race ya bakonzi tomata tokita ata osali ndenge nini makila ya bakonzi eza na nzoto na ngai nabotami mokonzi ok so mpe olandeli baracine ya bapapa na biso baza bana baroi na bako ya kalonge donc okoki te okoki jamais kobotola ngai don ya nzambe badon ya nzambe oyo atie na kati na nga naza couronné j'ai vaincu donc bao nyonso babundisaki ngai boéchoué échec total na camp ya diable échec total na camp ya bafamille na ngai oyo batiaki ngai bitumba na ngai naza mwasi mokonzi ya mwasi aza plus méchante que mokonzi ya mobali donc nzambe apambola Congo nzambe apambola bato nyonso nzambe apambola pasteur Moïse nalingaka yo na bolingo ya Jésus-Christ de Nazareth toza bana nzambe tolingana biso nyonso ba chrétien et l'église du Christ au Congo je vous adore que Dieu soit avec vous. Ndeko tango bolandi ye aza moluba abi famille bakalonzi alo lokola aza moluba boyoki oyo alobi naza commentaire otia te soki na tie commentaire alingi baluba te bino moko boyoki ye soki boza ndika mokoloba boloba ye alobi ke basacrifiaki ye pene baboma ye me nzambe na lola atiki ye te. Alors, c'est très bien. Le gars nzambe na lola atiki ye te asali témoignage na ye, ça va. Alors, bandeko, tolobaki ke bandati lomwazi pouvoir. A priori, il fallait baluba baza na kimia. Mais baluba baza na kimia te, IDPS baza na kimia te. Pourquoi? Mais c'est parce que le pouvoir est ailleurs. Totalement.
Ça, c'est quel? Est-ce que vous croyez ça, c'est... Oh, là, c'est l'ambassadeur. Bandeko, eza mawa IDPS. IDPS nyonso mombulu na bombulu. Donc na banze ko sila ce que tu le balongwe. Bango na bango ko swana, bango na bango ko bunda, bango na bango ko loba makambu oyo eza na nzela te. Talamboka de komi. Désordre de IDPS et contaminé RDC Mobimba. Désordre na désordre. Partout, batubazo olela. Alors, oyo pe mususu. Akomina ne Mundele. Professeur Lobaki, mutumundu akoma Mundele. Bomoni tangu akumina Kisasa. Akuta na mbongo wa soti muto. Tande akomi. Mais, bomoni ki quand même tangu azalaki ayaki sika. Botani azalaki. Kisasa yobongisaka bato kini. Ayimbangu mbala moko akomi na epe soki nani azaka nani eza mawa mingi ndeko pardon botala so mosusu ko ye pa azalaka kaka ndenge wana me sikoyo ye pa koma Mundele mama oyo nazolakisa bino soki na ntongo moni ye auti kosokola elongi na banza kokima ye mais awa aza kobima nani mosali na Nzambe sataniste. Elle a contribué pour la destruction de notre pays. Pom ta benga ye faut azalaka muluba soki yo za mwana Congo obengi ye pa bondi la pona yo mais ça m'a mis ngebi le baté oyo botala ye bontolo ba peut-être après. Papa nangai kombo na ezalaki elombe soki oye ozana obenga biso wana benga papa na kombo ya elombe ntango bandoya na ndao mona yo anabenga ye elombe na mbinga pigeon na mbinga pigeon na ndako ya babriki na ndako ezalaki na babiri nyonso briki amabanga plutôt mira mabanga malanga namoni kotanga kombo te papa oui namoni azalaki mutu munene atanga mobutu nayebi kotanga kombo te j'ai compris kotanga kombo te papa loba likambo na miki na bengo na London c'est grave maman papa na biso nazalaki na leki na mwana ndenga ya sina ya mwasi abanda kotanga azotanga na Belgique ngana banda bandesika mona papa papa bisanga na banisika mona ye pe ala kana makambo ye bage dele banisala banda kosala yo yebi mwana tanga ngo bate mais ndiki na biso banda yo tala ngai ndiki banda yo tala na ndako oui maman akufa tango leki banda yo tala biso na ndako soka yi papa ozanga na leki na nga akoti biso na chambre oyo bango balala na mama ezala na mwasi na ye to pase rapport na leki na ngai papa longola téléphone no pembeni ya ordinateur je pense mais kako pusana puisque ezosala baretour pusana mosika ya ordinateur. Oui maman c'est bon maintenant oui tozokouche na leki na ngai place moko na papa atelemi wana mama pa atelemi wana batikeli biso ndoto nga na leki na nga tozokouche papa motakala mama motakala oui papa pa atelemi wana azotala biso mama pa otala biso batelemi mitakala bazotala biso bango batindi kosalango oui papa mutanda kosango après ntango ozosala mpo banda kosala mele faso leki azotala biso na meyi kotuna papa ayiboye mpo na nini papa yebisi na lobi eza recherche oyo nazotikela bino mama leki na ozosala eloko wana na rote naleki nango soki na briselo abalaki congola brazzaville munene na inter oui mama aye kotanga ya kobala aye kokufa na pasi ya kobota
akufanya na césarienne maman ndio dalili na akufa mama na mtu mwingine na Londres mama ngai pasi na mtu mama pasi na mtu na gari je l'ai vu papa na bino bien na bino système na ekolela note oyebi boso nzambeti mabende soki comment était quelqu'un qui nous a confié parce que c'était comme ça tous les enfants de ces messieurs étaient sacrifiés et la maman mibale bana kutuno so bakufati nako aussi maman na 43 ans maman na zana eloko te na zana mwana te na zana eloko te maman na tira tabu nde ko mona na de l'internet na mona de l'internet avec maman et dit papa na biso papa na bino pa kufa no oui maman na kufa maman Saya tak tahu nak apa nak mama. Saya suruh dan bina aku tak dikabul. Mama ada nak kawan sama aku tak tahu. Mama aku tak tahu nak kawan. Tika kolela papa kolela te kolela sanga te pardon. Tika kolela papa na lelo ezam kolona yo. Mama bana bikamwa. Bana bikamwa. Nzambe bandeko bino ba congolais ba mona pasi o sataniste te tala siko muta bengi ye aza ko expliquer ye eza sorte de ta confession ou alors azo sala kirdam baza ko filmer ngo après balancer ngo siko mwana wana tango azolo baki avanda mbinza pigeon voix na ye déjà pamba batu ya mbinza pigeon bazo ye ba ye déjà sikoyo ye azoloba nini bandeko soko moni mobali to mwasi alobeza musali na nzambe apakolaka mbi po akuma pembe bima na église wana epene kokamwisaka ngai bato balobaka sai baza pembe mais so tali la plupart ya bato oyo batiaka biloko wana eza balobaka sai e soko olandeli bango omona bango eza bakasaye omona bango so bauta mboka bona ndango bien omona bango nyonso bauta mboka sikoyo na kina ale abandi koluka tela sala boye ndeko mais eza mama mingi mama oyo azoseka basataniste ayi misali na bango bakufa eza neti mwana wa Belgique te oyo tosala video mona moni batindelinga mpona mama ya lomede ye moko sataniste mais soki bandi koloba basataniste na banani comme si ye azalaka sokuna te ndenge ya mama oyo mawa mama oyo akende na baserpent asala témoignage mais asala confession te mama oyo akombataki idps na ndenge akosakana te mama oyo bouti omona kalanga mama oyo liloba nini akoteya yo po comprendre ke mama ateyi liloba bandeko eza mawa mingi alors nalobaka na bino ke mosala ya nzambe ya moloba azalaka te nayebi ndenge azoloba eloko nini biloko ya sali na bible eza interdit omoni bato babimisaka bato ke basala ya nzambe eza mabe baeglize ya nini eza mabe eza bato aboye bamokuna bawalesa okomisa kobenga bango basala ya nzambe c'est triste quand même mpona bino ce sont des serviteurs inutiles des fontaines sans eau bible eza koloba yango donc ok peut-être pa mama oyo sataniste abondela mpona yo ndeko na nzambe awa soko olingi oyebaki moto aza mosali na nzambe landa baenseignement na ye landa baprédication na ye obanda komona chaque prédication na ye ezotouche yo chaque prédication na ye ezotouche yo naza na ndeko moko aza na mboka moko boye lobi tosola na ye ayi papa natangi le péché ses conséquences nyonso le péché ses conséquences et remède le péché de participation ayi papa ntango nasilisi yango namoni ondiri oyebaki nga bongo ozobwakila nga ayi papa nalali te c'est ça la prédication donc motu ntango ayoki
habité oza musala nzambe. C'est-à-dire même balobi na ndenge nini yo motema na yo lobi na yo ke o musala nzambe. Basala nzambe na YouTube 90 nakolo ba 15% baza mo ba ventilier. Na yebisi la vérité ndeko o ba yebinga ko sakate. Na famille nga ba yebinga ko sakate. O be ba yebinga na ko sakate. Nga so nazolo ba domino likambo, nazolo ba domino likapa solo. Tala ba monde asale ba ventilier. Aleli kutwa aleli suko ya marque ni na ebite soki atie mai na elongi bomoni na kabundi. Donc prophétie wana eloba mike l'homme noir deviendra l'homme blanc. Bomoni mamoni nga koma. Donc na tongo soko moni ye asokoli soko asokoli elongi na banzo kobenge suste. Soko moni kabundi asokoli elongi na tongo na banzo kobenge suste. Mais tokotala metale elongi na ngai oui tale elongi na ngai n'a pas rien mais ça va mosala nzambe ake no simba biloko wana apakola kasala kabwa mais ça m'a mingi bandi konanga c'est triste hein et bato bako bongisa mboka oya bako bongisa mboka mama oyo asala bakata ya kosakana te na RDC. Mama oyo aboma na ndenge kosakana te. Mama oyo asakrifia mukongo na ye. Mobali azomeme po bakene kobota, baluka mabota, ye ayebi yango ke na kobota na ngai te, mais azokende ke. Alobi na yoki mobali abatu mawa parce que na kobota te. Mama oyo basenga ya pesa mama na ye. Akepa mama na ye azui blues. Nzamba touché mama na ye. Mama na landi abi pesa ka blues na ngai. Oh kainga ndo kabite. Na bota me na bota motema te. Mama na bondeli nango. Ake na ona monde ya ténèbres ba beta boba yezo simba te. Abeta bo simba te. Ake kozwa sikoyo leki na ye ya mwasi. Ye moko lobaki ya kitoko. Albi yara sono suki. Apenye suki. Azuba suki na esile. Taba benga ki mwana na monde ya ténèbres ndeko na abimi. Akufa. Ndeko nanga ya mwasi. Yo muto kena ukangisa suki partout pa ya bato yo yebite. Surtout bino basi bozo baliske bele. Mundele soka kena ukangisa suki pa ibwe so muto wana zato mona zongi. Me congolais suki muto azate alandi mitina ndako na ye. Oyebite ke suki na yo kotika wana bako eko créer ba problème. Finalement o banalo bake eza tata mwasi, eza noko, eza nani ukanga bato bandoki musana bino. Ndeko za triste hein? Tala oyo pe ayeko ko se confier pa na ye kaka muluba parce que donc tribalisme na pas na bango za na makila ti na makaba nzambe kaka muluba mutayeko se confier menga nazali awa na bondo na pona baluba nazala ona ba enregistrement oh alinga baluba te nazo bondo na ti na baluba e baluba zo benga ngai o bazana ba problème o bana na mate ya solo bazo benga nazala ona na ba enregistrement mikolo ya peut-être bongo kayo. Ah, ndeko, eza mawa. Bobe bandeko nanga, je crois to suki wana, soki na lingi na tchela bino kamo eloko moko boye, na banzi ekozala ya bien te, yango na lingo tiango te. Ekozala ya bien te bandeko na lingo tiango te. Me bino bandeko, soki bolingo kendeke pa basali na nzambe, botala basala nzambe nini vraiment bino boko kendeke landa musala nzambe wana maloba na ye etouché yo bo biloko oyo nani ko tia yango te mais pona bosukisi na kotiela bino ngota ndambo pona moni tokomi na biso pe na suka Pape Tshisekedi
Maman Marty, Azalaki, famille na yé, côté monsieur Bazaba, touti, non, côté monsieur Bazaba, ya, côté maman na yé, Azam touti, tata na yé Azali, ya Angola, ya côté ya Lunda Nord. Tata na yé, chokwe Angola. Voilà, bon, continuez. Makambo toujours basina lobaki, misusi, ozo sala ba révélation mo eza très important, eza makambo belenga na lobaki, yango misusi oyo ozo loba. Donc, continuez maman, continuez. Mwana famille royale, ngana zo informer bine cette histoire vraie. Ozo loba makamba solo, maman continuez. Continuez. Mubenga pas muta famille na lobaki yango aza muta famille royale, bamutu baza ba chokwe. Loba yango mubenga pe famille royale lukuta oyo ba bomaka frère ngunda royale aza na famille royale mais problème ezali boye bango bakatika lokola bakoma na ngambo koto bakoma ko maske lokola bakolo mabele bakufa bango nde bakoma ko maske na yebi yango na lobaki yango mama bolimbisi na lobaki yango maka mubenga bauta bangola metana ye wana na terfile mama wetsa batsa tembe ya nini eza ya solo na olandaki audio na sala kino ya dine na demaskaki famille ya mubenga na mubenga dala tika na yo to évoluer na makabu na zolo voilà loba continue tembe ata problème d'abord ya mama matava batsa tembe mama mataza na mwana ya mwasi atambola ne mwana ni aliboso ya mwasi mwana wana tatani aza Munyarwanda mwana anaza na identité ya Congo te asengaka Felix aza kotise asalele identité ya Congo Felix ayebisi alobi non faut la double nationalité okozwa nationalité ya Congo te puisque epesaki ozoya Lobe bila bien que maman Marty, maman ya Félix Chilombo, moi si ya défait ya Alliance Etienne Tshisekedi. Félix aza mwana liboso ya ane ya mwasi wana. Abota yena Munyarwanda. Il faut préciser que Félix Chilombo, maman, yo la nanga la bokebi. Papa Etienne Tshisekedi abali mama Martha. Bayeka muke avandi muke aboti Félix papa Etienne Tshisekedi na famille epesi des autres papa ngani mama Martha seke yo ye na demi ya koya kaka siko yo ye neni lokoko bota batali zemi mwana kobota ma prématurité mwana bota magi ya 9 mois oke zemi ya tatana ya Munyarwanda mama Martha mulaka mwaiza te akimi akepa Munyarwanda akeyebisa Munyarwanda biya kovanda avandi ba famille koto pe ya papa Etienne Tshisekedi babi okotika makila na yo ikende te kende kozwa mwana akende ki a récupérer mwasi na ye aye kozonga